ozoyokana te, c'était virage à quoi? Ozalaki kaka na baretraite to nini? Nazalaki vraiment na baretraite, mpo mama Nzambe eza mama nzoto te. Ntango tokoleka na média, tozoya kopesa bavanti te, tozoya kopesa vie. Vague yango ezongi, tomona baaudio oyo ezosortir. J'espère toyokaki baaudio ya pasteur Moïse Mbi kobeta lisolo ndenge rancune na bango ezalaki na pasteur Marcelo. Topesa basala Nzambe bana motu makasi, eza bandimi na bango. Tokoti sikoyo, otala bisika wapi Marcelo azali. Pasteur Marcelo aza pharisien, mais ye moko aza na mawa ya bato akamba te. Bato oyo Jésus azoloba malheur aux scribes, batombeau branchi, baza koapparaître ke baa malamu, mais kati ya bango balikoba. Kende na Gombe, okokuta batomba kitoko, mais na kati kuna eza pasteur Marcelo awateya bato la repentance, mais ye moko homme sanguinaire, ye moko moto homosexuel, ye moko moto abaloge, ye moko na ye. Wana pasteur Marcelo? Na ye, na ye. Non, balingi basalika réputation ya pasteur, l'homme de Dieu. Pasteur. Ya pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo. Parce que soki oyoka voice, c'est comme si le pasteur Moïse Mbi abiki abengi pasteur Marcelo, pasteur Marcelo abiki ayebi makambo wana te, c'est faux. Nayoki mongongo wana ebimia na yana, mongongo wana ebimia na yana. Bato bakanisaka question na osala émission oyo na rapport ya motu moko wa mosusu. Ntango nasalaki émission ya Fally ya allo téléphone oyo elukeli biso bamakambo ebele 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 ebele, mosusu bafinga, mosusu bacritiquer, mosusu kofi moto apesi te. Nga na nde ambonga bato te na rapport te, na rencontre te, mais naza na mpona kodénoncer. Donc naza na mpona kodénoncer misala mabe. Roland Dalo akomisa église lokola université ya koko ya kokoma. Sikoyo tokota na bakomise nga kokata nanu ti na suke. Peuple de Dieu, nga na kanda parce que makambo bahomme de Dieu baosala, baolekisa bapagane mpo bayeba Yesu Masiya. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli, lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret. Lipamboli oyo mbonanaka te mpeni mamakani elobi kolake mapapu masambi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babengana. Ah, et Fada, et Fada, et Fada, et Fada, thank you Fada, cher ami fidèle, balandi nyonso, toujours bozwaka libaku ya kolanda biso na kati ya chaîne na bino ya Nazareth TV, na cadre émission na bino Table Sainte, eza présenté par votre humble serviteur Dadi Mokoya. Je dis un grand merci à l'équipe mobimba et Nazareth. Je dis un grand merci à la servante de Dieu Mama Tiffany Moko pour la confiance au PC. Je dis un grand merci na Giras oyo aza na nsima ya caméra, pourquoi pas na Alain Kiakala oyo aza na régie. Lelo Table Sainte, naza na Frère Talent, tozali na kati ya plateau oyo ye nde toswana ye par rapport ya corps du Christ. Toyeba corps du Christ ezokende par rapport ya bavoice oyo ezocirculer na kati ya réseau sociaux ya pasteur Moïse Mbi na pasteur Marcelo. Toyebaki, toyokaki bazalaki na baconflit et tout, mais toyo tomoni bavoice ezocirculer na kati ya baréseaux sociaux. Je suis avec le frère Talon, c'est avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Avant d'abord na présenter bino le frère Talon, naosenga na régie atia biso vraiment cantique oyo ezoédifier bana ya Nzambe, oyo epesa bana ya Nzambe lokumu ya losako mokonzi ya la servante de Dieu Mama Tifani Mokwa, et puis on se retrouve après cette chanson. Alléluia. Merci le roi des rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo, lakisa maboko na yo. ngwende na ye. Yesu aza ya kofanda. On y va. Afandi, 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 afandi. Vandisa ye, vandisa ye, vandisa ye. Nazomona te, tika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, afandi. Sala boye. Sala boye. Sala boye. Katela Yesu losako. On y va. Katela, katela, katela. Katela, katela, katela. Papa, papa. Yambalo ya ata baministre bakokata. Nazoloba katela ye losako. Katela ye losako. Katela, katela, katela. Nazomona te, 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 te. Nazomona te. Nazomona te. Nazomona te. Sala ngo boye. Dose, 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 dose. Tolobi ya tour oyo. Yoka. Merci. Tolobi boye. Ya mbala oyo. Ata baministre bakokata. Ata bagénéraux bakosala nini? Nalobi ata baministre bakosala nini? Ata baprésident. On y va. Katela ye toke. On y va. Voilà, l'émission et c'est le plaisir de Philomène Moukoya Motema Bives. Donc, bon, pourquoi pas, c'est lui qu'on appelle un trois fois boss. Jack, Jack, Jack Pro depuis France. L'émission où vraiment et c'est le plaisir. Noro Singa Nigeria, soit la la caméra. Afro caméra, présentez nous les frères Stallone. Bonjour, l'homme de Dieu. Bonjour papa Dadi. Santé nini? Santé eza vraiment kimia na ngola Nzambe, malgré mikolo vraiment ebele tolekaka so na chaîne te. Lelo tozwi ngolu ya koleka so kati esika oyo tokotani na baretraite po tokendeki kopikola, tokendeki kopikola basource mosusu, toya so na makambo mosusu ya sika. Nzambe apambola peuple de Dieu. Nzambe, baoyo balingaka nga, baoyo mpe bolingaka nga te, mokili etambolaka bongo. Soki olingi nga malamu, soki olingi nga te, vanda na bolamu na yo. Ye singa alingaka nga. Ok, merci vraiment, Frère Stallone. Babi, toute chose commence par la prière. On ne peut pas commencer cette émission sans tout d'abord maboko ya Nzambe. Nzambe, totiki esiko na maboko na yo. Dans l'air détresse, il crie à l'Éternel et l'Éternel les envoie la parole et la parole les figure. Na paralyse nyonso yo te papa, nga te naloba, yo nde oloba. Tolakisa image ya malamu na kati esika oyo na kombo na Yesu Masiya, amen. Amen. Merci vraiment, l'homme de Dieu. L'homme de Dieu, quand on a la sujet du jour pour le mokolo ya lelo, l'homme de Dieu, c'est vraiment mikolo ebele, ozokana te, c'est que dirage à quoi? Ozalaki kaka na baretraite to nini? Nazalaki vraiment na baretraite mpo mama Nzambe eza mama nzoto te. Ntango tokoleka na média, tozoya kopesa bavanti te, tozoya kopesa vie. Bible ezoloba ete bayebaka nzete malamu na mbuma na yango. Donc ya Nzambe bayebanaka, mpe ya mokili mpe bayebanaka. Tokoleka te mpona kofinga, me tokoleka mpona koteya. Yango esenga tokozwa mabondeli sikoyo, sikoyo toye. Boye, oui. Ok, merci vraiment, Frère Stallone. Tokota na sujet du jour tolobela mokolo. Le Frère Stallone, towuti na émission tosalaka, tosalaka mwa analyse, tosalaka mwa analyse sur bapropos ya Moïse Mbiye na pasteur Marcelo. Lelo tokomi tomoni vague yango eye, vague yango ezongi, tomona baaudio oyo ezosortir. J'espère toyokaki baaudio ya pasteur Moïse Mbiye kobeta lisolo ndenge rancune na bango ezalaki na pasteur Marcelo. Ntango oyoki so bavideo wana, baaudio wana ezocircule, ntango l'homme de Dieu, soki ozalaki, esalaki yo na ndenge tuna liboso? Bisika nazalaki, esalaki nga mpasi, esalaki nga soni. Omoni bato oopesa basala Nzambe bana motu makasi, eza bandimi na bango, bakongo baopesa bango badadi dadi. Ça veut dire aza supérieur ya bato nyonso. Yango wana nde sikoyo ozosala bango baye na bamateria mpona kointimide bato. Bafrançais baye nango lokola mosusu babenga bango le professeur d'université en Jésus Christ. Or mama Nzambe eza mama ki professeur te. Donc bele oza na yango, oyo wana aza nango nyonso, esprit moko ya moto eza kosope wana. Donc toye awa mpona ministère ya Nzambe. Donc na neuf don Nzambe apesa, kabola bato na bato na don na bango. Donc motu moko ata aza likolo ya moninga. Yo soki oza na grâce ya koteya prospérité, moko aza na grâce ya koteya la repentance, moko aza na grâce ya bato babongola mitema. Mais sikoyo kombo ya Daddy, Daddy nde ezoboma. Nakotanga na makomi, Ephésiens chapitre 4, le verset 11. Ephésiens chapitre 4, le verset 11. Toye awa mpona unité de la foi. Amen, amen. Toye mpona unité de la foi, toye mpona perfection mpe édification ya œuvre na ministère ya Nzambe. Donc toza mpona perfection ya basaint na vie ya œuvre ya ministère oyo Nzambe apesi biso, mpe toye mpona édification ya corps de Christ. Or Bible ezoloba na 1 Pierre, alobi na biso: "Et vous-même, comme des pierres vivantes, édifiez-vous de former un corps, une maison spirituelle." Donc biso moko toza mabanga ya bomoi, tosangana. Or toyo kozongisa bato na mokili te, mais toyo kozongisa bato oyo babongaki nzela kati na ye, kati na Yesu, na ministère oyo bapesaki biso. Na likambo kokamwa, bato oyo baoteya biso l'amour, mais kati na bango amour eza te. Kati na bango amour eza te, amour eza te. Na corps de Christ amour eza te. Donc baye wana baza bato oyo Esaïe 4 ezoloba: sept femme oyo bayaki liboso ya mwasi, liboso ya mobali, pesa biso kombo, biso moko tomelesa, biso moko tomilatisa. Donc bango bazwi kaka kombo ya Yesu Masiya, komilatisa, komilesa bango moko. Donc kati na bango bakopesa eloko ya malonga te. Tokoti sikoyo, otala bisika wapi Marcelo azali. Oyo Marcelo aza wapi? Moto ateya repentance. Ah, zela, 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 zela. Matthieu 23, le verset 25: "Malheur à vous, scribes et pharisiens, hypocrites, parce que vous nettoyez le dehors de la coupe du plat, quoique au-dedans ils sont pleins de rapines et de tempérance." Le verset 26: "Pharisiens aveugles, nettoyez premièrement l'intérieur de la coupe du plat, afin que l'extérieur aussi devienne net." C'était la parole du Seigneur. Mawa na bascribe mpe bapharisien. Marcelo aza scribe, aza pharisien, aza donc ateya biso la compassion. La compassion ke oyo azokoteya yango asalelaka te. Ateya biso réalité te, ateya biso vérité, mais réalité aosalela yango te. Nakolobela yo vérité, mais nanga na réalité nango te, parce que Marcelo, yo ozoteya biso c'est la repentance, c'est la compassion. Babiso bazo batitre ebele bapesi yo. Pasteur Marcelo aza pharisien, pasteur Marcelo aza scribe. Pourquoi aza koapparente église na ye, hein? Bato bamonake kuna baoteya compassion. Quand on voit de compassion, tomona mawa, hein? Mais ye moko aza na mawa ya bato akamba te, hein? Kati na ye aolakisa biso aza apparaître aza honnête, mais aza pharisien. Pasteur Marcelo aza pharisien. Comment fais-tu, yo mwasi ya collègue na yo pasteur aosunga mwana aboti te entre corps de Christ, aluki fama mobali te, ayo koluka oyo Ephésiens 4 alobi ete to se forcer, hein, ya koconcevoir l'unité na lien ya paix kati na ye, kati na Yesu. Donc tant toyebi na corps de Christ, na kati ya corps de Christ toza na famille ya boyokani kati na Yesu. Ntango mwasi ya Moïse Mbiye aluki Marcelo, mpo Moïse Mbiye aoki mpe mwana na ye te, Marcelo jamais akotinda mwasi wana aleka na média. Aleka na media po ete asali réputation ya collègue na ye. Frère, on est des frères dans le Seigneur, on est des frères, on est des frères. Sikoyo pasteur Marcelo, ye aza pharisien. Pharisien aza dit quoi? Na te fo ateya biso sainteté, ateya biso compassion, mais yango asalela te. Obi bato oyo, bato oyo oyo Jésus azoloba: malheur aux scribes, batombeaux blanchis. Baza koapparaître ke baa malamu, mais kati ya bango balikuba. Kende na Gombe, okokuta batomba kitoko, mais na kati kuna eza eza pasteur Marcelo awateya bato la repentance, mais ye moko homme sanguinaire, ye moko moto homosexuel, ye moko moto ya baloge, ye moko na ye. Wana pasteur Marcelo. Na ye, na ye tikanga nasala mosala. Aza pharisien. Makambo oyo asalemi mosusu, mopaka na kosalama te, jamais. Yango papa Patrice alobi: naluki église libanda, naluki libanda, namona ngo na kati église. Église namona ngo na kati libanda. Ye azalaki abenga collègue na ye. On est des hommes de Dieu. Mwana aza makila na yo, bobongisa. Ntango déjà atindi yango, Matthieu 24, le verset 12: lorsque l'iniquité sera accrue, l'amour de plus grand nombre se refroidira. Or l'iniquité, c'est une péché que quelqu'un commet. Ayebi te nga nanga nanga muta mabe, même si je prêche la parole de Dieu, mais nanga nanga muta baloge. Or ntango moto aza kota na kati ya baloge, kati wana mabe ezalaka déjà, kimotema mabe, baguerre froide. Baza na baguerre froide parce que banzela bango baza nango eza banzela ya malamu te. Baza koapparaître, bazwi kopo. Omoni kopo? Kopo, ça veut dire quoi? Napesa explication. Kopo, libanda nango eza propre, mais na kati nango eza bamafuta, eza na bapondu, eza na bafufu moko yanke ya nkele. Mais ozwi kopo oyo, kati eza kuna, eza te. Yango lokola Marcelo. Marcelo ate ya compassion, Marcelo ate ya bato ya repentance. Or la repentance, c'est le fait de renoncer les œuvres mortes du diable, du diable. Or repentance, c'est quoi? C'est changement de mentalité, séparation de mauvaise vie. Or il prêche la réparation et la repentance, mais asalela yango te, asalela yango te, asalela yango te. Kati naza na bolingo te. C'est un païen, païen automatiquement. Bato bobranchi baza bapharisien oyo baoteya, oyo baolakisa bato ke tobangaka Nzambe, baapparaître bato ke, mais kaka bapharisien nango batindaki bakanga Jésus, batindaki barusi bakanga Jésus. Baza na kati ya doctrine yango. Ota oyo l'iniquité ezoganga na basala Nzambe. Mais si soki totali mpe bien, ekozala mpe ke non, balingi basalika réputation ya pasteur, l'homme de Dieu. Pasteur. Ya pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo. Parce que soki tokoka voice, c'est comme si le pasteur Moïse Mbiye abiki, abengi pasteur Marcelo, pasteur Marcelo abiki ayebi makambo wana te. C'est faux. Nalobia mongongo wana ebimia na yana, mongongo wana ebimia na yana. Bato bakanisaka question na osala émission oyo na rapport ya motu moko wa mosusu. Ntango nasalaki mission ya Fally ya allo téléphone oyo elukeli biso bamakambo ebele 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 ebele, mosusu bafinga, mosusu bacritiquer, mosusu kofi moto apesi te. Ngana nde amonga bato te na rapport te, na rencontre te, mais naza na mpona kodénoncer. Donc naza na mpona kodénoncer misala mabe. Donc ntango osala mabe, faut todénoncer. Bible ezoloba ete celui qui a Dieu ne pêche point, celui qui pêche est du diable, est du diable. Ntango yo ozotinda déjà okende kosali réputation moningano na TV entre toi, homme de Dieu, osali opêche te. Mais lelo bino bapasteur bokoma na baclique. Le pasteur Moïse Mbiye abike non, baclique na bino na bapasteur Rola Dalo wasila vesinga aza na kati te. Tout ça, c'est à dire quoi? Basali ya Nzambe bokoma na baclique, bokoma baclique, bokoma baclique. Qu'est-ce qui se passe entre vous les serviteurs de Dieu, hein? Omoni, Romains chapitre 8, le verset 16, Bible ezoba: l'esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Omoni. Bato bazalaka na esprit ya Nzambe. Esika esprit ya Nzambe eza, séparation ezalaka te. Molimo ye moko akopesa botato, akotatola ke, akotatola ke tozalaka bana ya Nzambe, bana na Nzambe. Aimez-vous les uns les autres. Siko bisika séparation eza, esprit ya Nzambe eza te, esprit ya Nzambe eza te. Na bien, est ce que somona musulman abimi na TV, abandi kocritiquer moninga musulman? Somona bato ya mokoto nde bakabwana mpena, aleki na TV ando kocritiquer tata ya nkamba wana. Baku baa bacroyants, mais basalaka makambo wana te, basalaka makambo wana te. Bino bachrétien bosala yango monini? Biso bachrétien tosala yango parce que toza na Matthieu chapitre 7, le verset na biso 13. Ezoloba nini? Esengo na moto akokɔta na porte étroite, c'est Jésus Christ. Porte yango eza mokuse, eza kaka, mais bato bakokɔta kuna bakozala so sauvé. Espace seki eza nzela ezomema bato na perdition. Bato ebele baza kati kuna. Bamoïse mire baza kuna. Pourquoi? Balukaki gloire ya mokili. Bamarcelo baza kuna. Pourquoi? Balukaki gloire ya mokili. Barola Dalo baza kuna. Pourquoi? Balukaki gloire ya mokili. Bamutondo baza kuna. Pourquoi? Balukaki gloire ya mokili. Sikoyo la porte étroite, c'est nous oyo bato batiaka ka te. Aoloba a nzela amuta nzala, baéglise ya pasi. Olandi baéglise ya pa ya pasi, baéglise ya pasi te. Biso toforce la porte étroite. La porte étroite, c'est Jésus Christ de Nazareth. Mpo okota ngo, esengeli oremplir bacritère. Ma papa, toteyaka, toteyaka. Il faut kolakisa. Omoni bamarcelo baye kolakisa, bayeli biso bamayele ya baphilosophie na bango ya baclasse. Tofungola Bible, likambo ya makomi na ye. Nazongi mwana media. Colossiens chapitre 3, le verset 8. Makomi. Likambo ya makomi. Colossiens chapitre 2, le verset 8: prenez garde que personne ne vous fasse sa proie par la philosophie, bamarcelo, et par une vaine tromperie, Moïse, appuyé sur la tradition des hommes, sur les rudiments du monde et non du Christ. Voilà d'abord. Oyo akomisi église ne lokola université. Naza na papa, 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 yoka, yoka. Roland Dalo akomisi église lokola université ya koko ya kokoma. Sikoyo tokota na makomisi nga kokata nanu ti nasuke. Peuple de Dieu, nga na kanda parce que makambo bahomme de Dieu baosala, baolekisa bapagani mpo bayeba Yesu Masiya. Balobi ya yoka, boni batela malamu motu moko tasala bino lokola mosuni na ye ya mayele ya classe ya philosophie, ya bathéologie, ya baphilosophie. Or Bible ezoloba ete c'est l'esprit qui nous teste. Donc bisika tozalaka faible, molimo ye mo moto azwaka faiblesse na biso mpona kopesa biso makasi. Mayele ya baphilosophie te. Basali bandimia misuni na bango na mayele ya baphilosophie na bango, ya bamagie na bango, ya bamayele na bango. Barola Dalo bakomisa église lokola université ya kokoma. Bien sûr, Bible ezoloba: ajoutez dans votre connaissance une autre connaissance, connaissance ya Nzambe. Mais soki otali le pasteur Roland Dalo, aza na bana, bimisi bana ebele, aza père ya bana ebele. Lelo tozomona baba. Père ya nini? Père ya nini? Mpona kozongisa makomi, zela Matthieu 23. Nakozongisa na makomi, nakozongisa na makomi. Aza père Zela. La République. Zela, zela. Ya kozala na kati ya biso. Zela, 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 zela. Eloko wana kotielaka bato, kotielaka peuple de Dieu na kati ya confusion. Toyebi te. So totanga Bible, Jésus oloba moto moko te na mokili oyo bakobenge père sauf ye moko Yesu Masiya. La spiritualité n'a pas de père. Baza bapère de la foi, non père ya spiritualité, parce que moto akotamaka na spiritualité na ye. Bokongisa papa ya spiritualité ya pasteur azalaka te, Nzambe ye moko. Bongisa yango. Baa bapère de la foi, bia bamentor. Baba mentor, père de la foi, père baba père. Kozonga yango lisusu te. Complication to mpe kozongela yango lisusu te. Komeka te. Père spirituel na moto ayaka te. Moto abotamaka na spiritualité na ye. Ntango ntango Nzambe azwi David mm. atya ye na akomisa ye roi, asala nini? Mm. Amemi ye pembeni ya sa ya Saul. Mm. Pourquoi? Atala ndenge nini roi avandaka, atala ndenge nini roi akonzaka. Yango ntango obotami Eli, oza predestine, esengeli batya yo pembeni na moto oyo deja ye makambo na Nzambe na Nzambe. Babenga yango première formation, formation informelle na moto aye ayebi te. Faut na formation informelle, nsima nango kozwa formation formelle. Sikoyo baétablir la spiritualité n'a pas de père, il y a un seul père, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de Nazareth. C'est mon père spirituel. Te, babongisa, batiaka na erreur. Wana mpe nata boke na université esimba te. Vomi kutu bokanga na bino nga boboma ngai. Na otika kolongola yango. Nde toloba ne Roland aza père spirituel de l'État. Père de la foi. Tobongisa père de la foi. Bon, le père de la foi ya chef de l'État ozoloba bongo. Est-ce que ye tokokuti na kati ya buzoba wana? Nalobi ye, nalobi ye, nalobi ye. Père abana ebele abimisa ba Nalobi ye. abimisa ebele abimisa Nalobi ye. bato ebele. Nalobi ye. Nalobi ye. Ba pasteur Moïse Atoms base Oyebi, oyebi na kati ya philosophe, na kati ya Philadelphie wana. Eh? Batoms lelo babimi. Yoka. Batoms lelo ba grand prédicateur. Hein? Nabia. Oyebi na kati ya Philadelphie wana. Oyebi na kati ya Philadelphie wana, et il y a beaucoup de hommes de Dieu qui sont homosexuels na kati ya Philadelphie wana. Roger Baka dénonçaka bango, bamonaka mabe lelo baseki na bango kokima. Fille moko azwaka fille moko akutana grâce akufi, Nzambe amemi ye na paradis. Akikuta na, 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 na papa Alain Moloto. Papa Alain Moloto ayebisi ye ke yebisa ata mosu azonga na nzela natikaki ye. Ayembi nzembo cache toi Zezabel, mais ye moko Zezabel azwi ye déjà. Abombani Zezabel te. Esalema na lilima mpasi batikaki ye parce que bamikotisi na kati ya distraction. Eza ndenge moko na bapasteur Marcelo. Bapasteur Marcelo baoteya biso la compassion, mais aza na compassion te. Ntango oloba compassion, tomona yango. Jacques alobi montre-moi les œuvres, montre-moi la foi, moi je te montrerai les œuvres, les œuvres. Pourquoi bozotondisa bato kondima, mais bino moko na kati na bino misiki ba œuvre eza te? Pourquoi naopesa elamba olata, mais nga moko elamba nde eza saleté, mais na ndimi napesa? Bazobongisa baeglise na bango, mais bacomportement na bango babongisa te. Bacomportement na bango babongisa te. Yango eloko mwana opesa, eloko mwana opesa conseil na pasteur Moïse Mbiye. Avant d'abord pesa conseil nena tuna vraiment so tolandi son wana, tolandi son wana, voice wana oyo ezo circuler na kati ya ba réseaux sociaux, est-ce que vraiment eza le pasteur Moïse Mbiye atindi yango to eza kaka moto azalaki proche na bana ko enregistrer? Parce que je suis pas sûr le pasteur Moïse akotinda voice wana. Oyebi pasteur Moïse Mbiye na ntango akomi charlatan makasi. Oh, Bible ezoloba ete la bouche qui parle trop, celle qui paie, qui pêche. Hein? Na minute pasteur Moïse Mbiye akomi azoloba trop. Oh, abosana le mien ont des oreilles. Hein? Ntango asala conférence des princes, monde ekoma modernisé. Mutu mosusu aza fanatique na yo parce que bandima na bazala so bandima Yesu te, bakoma bafanatike na bango. Ata bango bulumba pasteur na baoya parce que bakoma bafanatike na bango. Asepela bafani, bafani na ye ti fani ayoki na ye baosepela ti ekomi parti piti. Ntango papa aloba babe baninga tosepelaka ata ya mafuta tokose, ntango ya oyoka babwaki ata ya tindaki to wana mona na réseaux sociaux bisika koyinana eza esprit ya Nzambe ezalaka te. Siko bapropos teni wana, ntango ya monaki ke abengaki ndeko na wanganaki, akoki mpe kosala mpe conférence de presse te te, akoki kobeta mo mpe te. Tika na buzoba na ye, tika na buzoba na ye. Toza na temps Matthieu 24, mabe eleki ebele, bolinga bato etiki, bolinga bato etiki parce que eza baguerre froide. Donc antichrist aza déjà, antichrist avant eza kolongola peuple de Dieu, apostasie, ce côté abandon de la foi. Bato baolembisa peuple de Dieu mpona kosambela eza biso bapasteur. Bapère spirituel na bango. Bandela clair, bapère de la foi, père spirituel, oh. Yo mpe père spirituel na azala te. Pasteur de oyo aza père spirituel nanga te, père de la foi. Bible nde kata bakomi ya Bible, Bible ekomi kobenga mpo santi ke Abraham mpe bao babenge père de la foi. Ntango nini? Ntango akufi. Sikoyo est-ce que olingi expliquer biso ni ntango babengaka père de la foi ntango akufi? Baanalyse bamabe na ye na malamu na ye. Babengaka motu père de la foi so akufi. Ok, voilà, merci vraiment les frères Stallone. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Moi, il a fait vos amis par rapport à mon numéro sur Autolobby, numéro de téléphone, sur ma contacter. Ah, comment on peut numéro de téléphone, bah, bah, fali, bah, qui ça qui va menacer aussi les lots. Mais bah, afficher numéro na auto. Bah, afficher un mot. Bah, afficher un mot. Na lesana. Na lasana. Maloko na oloba na yako critique na teyaki te misu baloba ke pasteur alonga na mama nzambe akota na teya te révélation ebima na verset nini, hein, nabimisa ngo na verset nini, nabi nabimisa ngo na verset nini? Jacob na Esau, Jacob apesa moto na intérêt po apesa, faut négocier. Nabimisa ngo na Bible, mambo nyonso loba yaka na Bible. Natali quel temps que nous sommes, quel temps. Numéro contact na ngai eza plus 243 84 71 75 368. Plus 243 84 71 75 368. Bandela. 0 84 71 75 368, numéro na ngai yango wana. Oza na problème, ebenganga, nakolandela baprière. Donc ozala na yo ntango oza na problème, ozobenganga, tolandela baprière na kimia. Toya baaventurier te, toya bava koya mpe kokomisanga machine na yo te. Machine lelo ye na kande. Po bato mosusu olandeli bango baprière, okomi oboya. Comment ça so baventure? Comment ça so baventure? Donc ntango obenga ngai, tolanda baprière, tozala même esprit. Mot de la fin, mot de la fin, mot de la fin avant tokabwana na yo. Nzambe apambola yo. Nazongi monde ya média, nakotaki baretraite, barévélation ezali, tokoteya, tokodénonce. Donc mpo na Jésus, toujours bomoi na biso tokabi. Donc héros, il n'y a pas un héros sans histoire. Donc toza bahéros na mokili te, mais toza bahéros kati na Yesu. Pasteur Marcelo oteya biso la compassion, mais oteya biso la vérité, mais n'est pas la réalité. Tu prêches la vérité, mais en réalité osalela yango te. Boza na baguerre froide, bobongisa nano, bobongisa nano. Yebaki peuple oyo boolemisa kondima, nkolo na bango akoebenga bino. Matthieu 24 verset 12, Matthieu 24 verset 19: malheur aux femmes qui seront enceintes et ceux qui allaiteront à ce jour-là. Mawa na église oyo eza setengami, mawa na pasteur oyo déjà pose bafaits étranger. Yesu akoseka bino. Matthieu chapitre 7 le verset 15: prenez garde, prenez garde aux faux prophètes, car il vient au vêtement de brebis au milieu de vous, au-dedans ce sont de loups ravisseurs. Que Dieu vous bénisse. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur, Dadi Mouka. Je dis un grand merci à maman Tiffany, mère boss, pour la confiance au Pisca. Je dis un grand merci à Jirel, c'est ma caméra, pour papa à Alain Kiaka, le beau Kanzame, mon frérot. N'est toujours dans le bara, avant la kabouana bino, on est toujours tout le bara, la bino, vous êtes toujours dans le bas phrase, voilà, où vraiment vous c'est là, toujours. Hein. Bafwa, bafwa, bachala, bachala, vite à coller. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Atako bapakolaki mafuta na mosakoli, lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo mbonanaka te mpeni mamaka elobi kolake mapapu masopi mafuta tokoki sika na elongo na Nzambe oyo babenga. Aza mwana moto te mpo akosa ngai.